Amen. Amen. Bazotanga biso 2 Samuel chapitre 24. Premier verset de Wanotanga Tozokita. Amen. 2 Samuel chapitre 24. Le premier verset de Kiti. Amen. La colère de l'Éternel s'enflammant de nouveau contre Israël. Kanda Nanzambe eyaki kosal malisusu pona Israël. Et il excita David contre eux. Nde a excité David kwa sala mabe contre bango moko ba Yuda. Amen. Amen. Fanda momuke. Dans son excité, ko le kanoka botam se échapper. Est-ce que ça vous très bien? Amen. Amen. La colère de Dieu. Kanda na Nzambe eyaki kosala malisusu malamususu pona nani? Pona ba Yuda o bazabana na ye. Sikopo Nzambe azwa moyen ya kobeta bango bien. Azoluka abeta mboka mobimba, mais fo mutu moko akosala mabe pe kanga batu nyonso. Ezana makambu ndenge Nzambe asala mokili. Il suffit mutu moko kaka sala faute ekangi batu nyonso. Na église awo na ndenge Nzambe asali makambo. Soki ka mokambi atengami azobebisa église mobile. Batu nyonso abebisi bango. Na famille soki papa to mama para moko asali mabe ezokondane na bana. Na bana bazasinga. Attention la tebe. Mais lokolo ezasko mboka Israël bon eloko wane kanga bango nyonso Nzambe beta bango bien. Nzambe azosalisa mokonza mboka. Attention la tebe. Azosalisa mokonza mboka David soki asali faute etumbu ezokanga batu nyonso. Lelo soki président de la République a signé partenariat moko na mboka moko bayokani ke tokotaka sans visa. Mais mutazo signé ngo eza yemo. Mais bénéfice ya nini ya mboka mobimba. Donc soki nga lineke na mboka wana na soki nga billet na mati avion tant nazo kita esili na okota. Ona nini to si toyokana. Mais à partir nini ya président mboka. Nga na zala wana te. C'est-à-dire ezana makambe koko za laisser salema. Ezo lié batu nyonso, ezo kanga batu nyonso, mais mutu moko mutasalaki yango. Nde makambo pe to fandeli yawo. Soki lelo ba force ya famille, ba loi famille ezo peser, ezo landa biso. Po ezana batu moko ba kometaki faute. Adam ezo sala faute. Notre coco antérieur, ezo sala faute et condamné mokili mobimba. Et Bible ezo loba, tous son péchés sont privés de la gloire de Dieu. Mais batu nyonso ba sumukeli wapi? Na Adam. Na koko na biso. Nde ba loi tozo souffrir na ngwa. Makambo ezo peser ko na biso. Nde ba force ya famille, ba esprit ya famille elandaka bino. Ba esprit ya famille elandaka bino. Mabala butu, ba sa butu. Ezo landa bino pourquoi? Po ezana makambo euti à partir ya famille na bino. So Bible ezo loba, Nzambe excité roi. Qui dit excité, c'est-à-dire ofandi boy. On a posa ya kosala eloko wana te me batindiki yo. Omoni yo masuma belo sala ka po ba excitako. Waneza solo. Mwana kindumano batindiki ba mvutako. Nalo bango bien po comprendre. Ba mvutako ba fulio, hein? On somo ko kota konde salisio bon. Yo ma omona ata après so ofandi o regretter na sali po nini. Na banyango nini po ba mvutaki yo. Waneza solo. Kata so na très bien. Amen. Siko Nzambe atali osande nini? Ah, David a battu. Amen. David a fait un mal au boy. Alors qu'il pense ça le lot. Mais on s'en sous l'onction. On s'en sous l'envoûtement. Sans qu'à comprendre. Et puis sans que m'envoûte, mon tout ma casse me comme un il y a donc un sens à la bien. Voilà. Yoka toke. En disant, va faire le dénombrement d'Israël et de Juda. Kende tanga Israël mobimba, tanga Juda mobimbo yeba baza combien? Tanga peuple, kotanga ka peuple. Israël c'est comme l'église. Si ko Nzamba tindiki pasa la faute grave Nzamba beta bango. Ayoki ka posa, botanga ngana na yeba Congo, nde tozolo ba recensement. Botanga na to yeba Congo tozaka penza combien? Oh, Israël est l'église. L'église n'est pas fandiao. L'église va compter comme indimité.
Koko za yo mto okontaka, ba maman ba yaki 25, ba papa 30, ba na 10. Ozo sala péché grave. Nzamba ko beto, pas ko boma. Église ba kontaka ba ndimité. Est-ce que on a très bien? Na église ba kontaka ba ndimité. Et ça parmi ba faute grave. Mais na église de Sokoleli. Ezalaki to landelani. Luka to ba maman ba yaki combien? Mais il faut tanga faut bana ba yaki 100, ba maman ba yaki faut to salma kisa. Bana mike ba zo yaki belé ba dominer faut ba mikolo ba mata. Batanga ka bandimi te. Faut connaître ça. Batanga ka bandimi te. Tam suyo po yaki to fandi otanga. Papa le to yaki autant. Ozo ça l'erreur grave. Faute grave panzam. Merci. David a qui pense ça, atanga bato, nesko azosani. Et le roi dit à Jacob, à Joab, qui était chef de l'armée chef d'état-major, et qui se trouvait près de lui, parcourt toutes les tribus d'Israël, depuis Dan jusqu'à Beer-Sheba, jusqu'on fasse le dénombrement du peuple. Et que je sache à combien il combien au juste. Joab dit au roi que l'Éternel, ton Dieu, rende le peuple plus nombreux les sous koleka 100 fois plus nombreux. Bakoma les soit 100 fois plus nombreux koleka. Et empêcher que la moitié tanga ezalate. Donc ba soda na ye balingi ba faire raisonner roi que pour nous ngo salango. Nzamba sala ke bakoma kuta tebele. Pour loko esala makate na Israël. Et que les cieux du roi, mon Seigneur, mais pourquoi le roi, mon Seigneur, veux-tu faire cela? Les rois persistants dans qu'il donnait à Joab. Et au chef de l'armée. Et Joab et le chef de l'armée quittèrent les rois pour faire le dénombrement du peuple. Ils passèrent le Jourdain et une campagne et près de Jaézer. Ils allèrent au Galate et dans le pays de Tachim. Ils allèrent à Dan-Jan et aux environs de Sidon. Et ils allèrent à la forteresse. Dans toutes les villes d'Avien et de Canaan. Il terminait par le midi de Juda à Beer-Sheba. Et ils parcourirent ainsi tous les pays. Et ils arrivèrent à Jérusalem au bout du 9 après 9 mois à 20 jours. Après 9 mois, il y a le recensement, il y a le Kinshasa. Joab remit au roi les rois le Il y avait en Israël 800 000 hommes de guerre tirant l'épée et en Juda 5 000 hommes. 5 000 hommes. David sentit battre. Na Congo mobimbe sali montant tel. Tango kaka zui connaissance. Ya ke sali montant boy. Mbala moka yoki net ba betse loko na mutema. Pou, obi mutema bano beta beto. A sentir que
Et loko esalami vous a bien té. Nde conscience ça ni ezongi. Omani mabebe le batu asala. Po ba excité yo. Ba tindiki yo onction moko fuli yo. Mais bazui makasi ya kofula pona nini? Po zangi ko se fortifier. Olingi ko zala makasi te. Na moi jeune moka ndoki ya pamba. Akota loka ba moni ko zala vie de prière te envoûté ya comme zo akape. Mais ce qu'on fait de tali que Chico ako bimaka na. Eh, ouais. Oh. Dans le Chico, asa msani. Yo mtu kabila ke ba mbongo. Yo mtu pesa ke ba unité na tongo. Amen. Soki pa ye, olambi biloko, pana bino so ba bengane loko ana okena bokuta quelque part pour alia. Mais mtu azo sala be fort eza yo. Amen. Obandi ko mema malédiction na bo mwana boye pourquoi? Yo mtu fo na bokola ka mobali. Yo mtu fo na bokola ka mobali. Malédiction mwa boye ozo mema na bo mwana na makasi boye pourquoi? Kotula no mabe. Kotula no mabe. Yo koko linga Chico te. Basi nyonso batanga Marie-Louise. Marie-Louise omona ka te ba memba nyonso akartie ba kipaka kutu yete. Yo ko eli libabe pona nini? Misu kaka tala yo envoûta yo. Okoma lokola esclave vino zolande partout. Batembele baza sous l'onction, sous les esprits, envoûtés sans le savoir. Oh, on est pas sur la terre. Qu'est-ce qu'on a monde spirituel contre les esprits? La loi de l'esprit. Batembele baza, ce sont les esprits qui pèsent sur vous. Ndezo sala kato ke place yango sengelo zolo yo moyo zozate. Po tambola kana mari de nuit na yo na femme de nuit ya mobimba. Azo contrôler yo. Place yo comme makameso comme makasi. Mais batu musuma songo na facilité. Mais pourquoi yo makameso comme makasi? Pour ils ont la présence moko zo sani. Ezo fula yo eza ko exciter yo. Na yebite. Batu ba choix na famille po bebe makamanzambe te. Ba telemate ba bunda te. Mais yo bando ba makamanzam. Tolo ba prière au kimi. Tolo ba bosala nzambe yo boy. Vraiment. Ndenge to sangani boy. Motivation no sozana ngoy. Est-ce qu'on continue en semaine prochaine? Ah, place les caméras ya moi. Toi il faut pas ko benda yo su na singa. Ya lembisi biso. Et ça en foutement. Bato bela bazo tambola sous les effets, sous l'onction ya diable. Ya mutazo fula yo, ya muta posséder yo, ya mutazo azo sala no makamoni ozo vivre na ba passion. Nzambe nanga. Nzamba na problème te. Nzambe pona yo avombota masa bongisa. Amen. Bazolo ba mona azobota ma Jean-Baptiste ozale sengo pona ba parents. C'est ça la destinée. Akozale sengo pona ba te belé. Akoramener ba te pa Nzambe. Akozala grande devant Dieu. C'est-à-dire grandeur, hein? Jean-Baptiste ayeko lukango te. Grandeur Jean-Baptiste abotami nango. Kozala mutu ya esengo pona ba parents ba sepelozo sombela bango pe biloko zo sepelisa bango. Jean-Baptiste abotami nango. Yo abotami na nini? Nzamba sa bongisa oyo kozala. Moye kokutana na bitumba ya mokili. Amen. Malgré la loi. Oyo kokutana na bitumba ya mokili. Présence ya ba esprit ya famille ya mboka na bino. Nde salaka musalo nyos. Nzamba pambolo merci. Nde salaka musalo nyos. Yes. David a posé acte moko mayebite kaza sous les effets. Dans la sali action, nazo ko sutuka. Hey, la sali mabe. Après qu'il eut ainsi fait le dénombrement du peuple, et il dit à l'Éternel, j'ai commis un grand péché. Quand on reconnaître qu'il a sali et l'eau comment on va salater, makani sezongi. Abi, hey, na sali mabe makasi. Na sali un grand péché. Oyo qui a le bien petit péché. Na sali un grand péché. C'est-à-dire que tanga bandimeza parmi ba grand péché. Amen. Ah, na sali un grand péché. Nin. On a tangi bandimi, kala ka écrit, tu ko talango yebingai. Tala wana. Ko comprendre ka place ngasi na leki. Na sali un grand péché. Maintenant, ô Éternel, si koyo Nzambe, abandi ko senga pa Nzambe, oui ou non? Oui. Digne pardonner l'iniquité de ton na sengi olimbisa mosali na yo. Asengi pardon, oui ou non? Oui.
car j'ai complètement agi en insensé. Changer insensé na lingala. Zoba. Na buzoba. Ode na sali penza na buzoba. Zoba. Siko sepse te soka toza zoba. Okimi église to kimi de. Afinga ngai alba pe truta misu. Na lobi so biso ka tolobi na yo oza zoba. Okima to okima de. Akimi église. Mais David azoloba, j'ai agi en insensé. Yo pe. Omoni nongo okima ba semaine prochaine nga milobe lo bien avant. Oza zoba. Alobi na fingi. Na fingi yote. Na bon sa phrase bien. Au pour agir en insensé. Na fingi yote. Na lobi. Le terrain na Yesu Christ va pas. Est-ce que na fingi yote? Omani faiblesse non sotali sa mikolo ya. Yo moko kanisa nga kaka. Loba, j'ai agi en insensé. Naza pena zoba. Na osala makambo ba zoba. Okimi prier le royal. Omani ka wana kiba kimana. Yo mo fando lobi. Nazo sala zoba. Na okima prier pour la vie nanga. Nazo sala makambo en insensé. Naza ma yele te. Yo ko ni ezo lokanga na zaka zoba. Yo mo ko lobela ngo. Amen. Ine sala ba bone zaka enga zobe. Na okima prier na za zoba. Nzamba lobi na oetikali fortifier vous bozala makasi. Bozala makasi po bobundisa diable. Ba sorte ba démon. Ese na mona ata bango. Meto na okima koluka kozala makasi. Na zobe. Ndabena ba lokanga mabe na za zobe. David alobi jangi en insensé. Kolo limbisa mosali na yo. Asendi pardon, oui ou non? Oui. Asambeli, oui ou non? Oui. Landa sikoyo. Ba mingi bazawa pe. Osambeli. Omoni na nyonso to sali mikolo. Otoko basobete bandoto. Omona ondiye yo nzamba yebi yote. Nzamba yebi no yo. Mais makamu na yo ezosenga étape mususu. Ezosenga lolenge mususu. Nde lolenge to memeli na pokwa lelo. Nde mayele na ngina peso na pokwa lelo. David a sali prière. Malgré sali prière. Nzamba kipete. Nde moni ozobunda, ozosala ba prière, nzamba azokipete. Bazokipete kasi pona nini? Toke papa. Tozonga wa. Le lendemain, quand David s'éleva, lobi nango tango roi la moki David, la parole de l'Éternel fit un prophétie pesami pas prophète Gad. Les voyants de David. Oh ya banaye ko latsaka David makamu nzamba lobi boye. Va dire à David. Kende koyebisa David boye. Ainsi parle l'Éternel. Nzambe mutalobi. Nani mutalobi? Nzambe. Nani mutazoba no ce soir? Nzambe. Nani mutazoba no ce soir? Nzambe lobi boye. Je te propose 3 fléaux. Na propose yo ba pasi misatu. Je te propose 3 fléaux. Ba pasi misatu nga Nzambe nazo propose yo opona moko. Toke papa. Choisis un nain. Pona moko. Et je t'en frapperai. Pona moko nga Nzambe na betela yo David. Omoni mabe osali wana. Malugo ozosenga pardon. Nga na limbisika te. Nazo propose yo ba pasi misatu. Pona moko pona beta yo. Mais David auto sambela. Alors Nzambe limbisa musai noti. Wana seni mabeti. Nzambe limbise jamais. Ezana makambo mususu atato sambeli boy. Ato leli ndenge nini. Nzambe koyeba na ko exaucer yo te. Mais papa Michael le nga mema biso wapi? Na mema yo. Tanga bilo. Gad alla vers David. Nde prophète a yebisi David et lui fit connaître en disant, vas-tu cette année pendant 7 ans de famine dans ton pays, ou bien 3 mois de fuite de pendant 3 ans Rwanda kota na Congo bandiko beta masasi toto kima to sotaka ba braza to luka banzela te poursuivons, ou bien 3 jours ya coronavirus, ou bien 3 jours ya coronavirus soka zuyo peste ezaki maladi soka zuyo bano lection diarrhée ba 12 heures okufa te okufi le temps yo soka na tongo be bandiko attaquer papa tiosil to 3 jours ya peste on a sani na beta yo. Maintenant choisis. Maintenant, prophète Ngana Yebisio, Loba roi, oponi nini. Et voici que je dois répondre. Dala nini sengeli na yebisa nzambo atindinga. David répondit à David a fandi na mayele pe musala nzambe. Ata sali mabe.
mais na mayela musala nzambe ayebaki quand même ndenge nini basalelaka makambo yoka David ndenge asalela makambo. David répondit à Gad. David azemisa Gad boye. Je suis dans une grande Ah, angoisse. nakwei na problème moko etungisi ngoyo. Oh, Na sambwe. tombons entre les Ah! mains de l'Éternel. 3 mois. 3 7 ans. jours. 3 jours eza peste. 7 ans. 7 ans ya nzala. Après 3 mois de guerre. bazolanda biso guerre. Bien, bah, Rwandais. Barwandais. 3 mois. Barwandais eza somo te. Ah, corona ya kaka. Zona, Bon, nzambe alobi corona ye nde moto akozala otere nango. David aponika nzambe alobi tombons entre les mains de l'Éternel. Amen. Tokwaya na maboko ya nani ya nzambe. Nalingi nayebisa mutu moko awa. Ata osali mabe ndenge nini, ata ondumbuki ndenge osaka bakindumba, yako koya toujours na maboko ya kolo. Amen. Yaka repare, yako bongisa toujours pa nzambe. Komibomba te po ba Gisèle bazoloba yo ngaka koloba nyonso bayebaka ke obimabima na Olivier yako bongisa. Kwaya na maboka nani ya nzambe. David luko azaki mayele alobi tombant entre les mains de l'Éternel. Car ses compassions sont immenses. Mawana ya nza munene nakozala lelo na ndumbukaki naye nasali mawana ye aolimbisa ngai nabiso na kwai ye mutu azinzaka kodesa mutu akotala ke eto aza mvute yango azokoka kobima te tika nalimbisake kaka aolimbisanga nabilabi tomba entre les mains de l'Éternel ye aza na mawa telema munene Mais que je kasi ne tombe pas entre nakweya na les mains maboko ya des bato hommes. te Amen. maboko ya bato te namoni bitumba nyonso ya baesprit ya bafamille ezolanda biso mpo eza bitumba bato bazogerango. Amen. Satana akoti akontaki na bafamille na biso bafamille na biso bazwi relais sikoyo ya kosani ya koatake na kati na combat spirituel. Écoutez-moi bien, celui qui est le plus dangereux na kati ya combat spirituel eza même pas Satan mais eza mutu humain. Alors, soki Judas azalaki te Satan alingi ozomba yo mboma Yesu te. Ah oui. Ah oui. soki mutu amanipule baesprit te active yango te Satan moya sala ezaki meme nzambe azokoma incapable yango ya kokutana na bato mazokita azoloba Moïse na ye nasala na nsima na yo meme nzambe azozala moya bima boye eza te faya osala na kati ya mutu na kati ya combat spirituel. Le plus dangereux c'est le démon humain, l'homme est vivant, c'est lui le plus dangereux. vivant, ouais. C'est lui le plus dangereux. Siko yo fani na moshiko na bino na ndako ye mutu afongolaka porte na butu akotisi 1 million des esprits na kati ya ndako. Oh, 1 million des esprits soka chebe bokota noki mbongo se yaki ba yeboy okama na mbongo ndenge ke bunga bino mikolo wana na ndenge ke beba bo comprendre te mais mutu azofongola nini mwana bino mukio eza biloko kosouhaite te na kati ya famille eza biloko kosouhaite te na ndako mais bano bakozwa protection ndenge nini soki yolingi nzambe te soki yolingi kosambela te bakoko nyonso bakozala protege koma natosonana très bien. Alléluia. Alléluia. Le plus dangereux na kati ya combat spirituel eza démon humain, mutu vivant. C'est pour cela qu'on accepte n'importe qui talala na ndako na yo sans pour autant yeba. Oye beta dabu. Ndako eza fulu te. Ndako eza fulu te. Ndako eza arabisi te. Place batonso bakitelaka. Attention. Attention! Okoyamba tozoyamba nani? Aya atie bombe na ye atakei akoactiva ngo tele musike bombo adaka teseli. Ebeti bato bakoma kufa. Ebeti bato bakoma kobungisa. Pourquoi? Biyamba yamba. Yonde oleki Yesu na bolingo. assemble à répéter. Vire pied et ça pété. Mais alingi ndako na aéroport kasi ba vie ezokitati. Tango ya ba MONUSCO kitaka to contrôler kango biso ba congolais to contrôler kango Jamais. Pourquoi to contrôler kango te po bazaka une puissance ba l'équipe sur la force moyen contrôler exacté donc là il pas l'équipe la force tango kitisa Boeing et kiti moyen pour contrôler kango exacté. Faites attention
Faites attention, la loi de l'esprit. Spirituellement, ni ne zo gérer biso. Spirituellement, ni ne zo landela biso. Attention, doit la bien. Amen. Tanga papa. Tika ça on a bien. OK. L'Éternel envoya la piste en Israël. Tanga bien. So tanga na do bébé ce matin. Donc après ça, le pas mo bien hein. On le piste. Donc tu dois atterrir. Tu dois décoller. 15. L'Éternel envoya la piste en Israël. La peste. L'Éternel envoya la peste. Avoir qui corona, avoir qui diarrhée rouge, avoir qui peste. Dans la boîte qui en pendant combien? Depuis le matin jusqu'à ton fixé. Dans la boîte qui en haut, pour qu'il soit 3 jours, on a un sengelaki. Dedans à Beersheba. Ebandi na Kinshasa, ebandi kotambola ba est nyonso ebandi non ebandi Kinshasa nde capitale Jérusalem. Ebandi na Bakongo, ebandi to banga kinga ya Kinshasa ekena no côté mususu etambola ba province nyonso toke na obi osisa bade. Il mourit 70 000 Bakufi batu ebele bandi ko kufa. Comme l'ange attendait, la main sur Jérusalem. Etande soko tengi misika go bebiseli mutaote. Comme lokola ange abandaki kotia loboko sikoyo po akota na Kinshasa etendre l'ange akeya bandi koboma zoboma mais soki tozongi soki na verset 7 ou 8 balobi David asengi mawa na Nzambe Nzambe alimbisi alobi Nzambe alimbisa mosali na moniki nasalaki mabe Nzambe alimbisi Nzambe ayeli suko tina prophète mpona oyebisa ye na tie 3 passes na obetela ye na tous les 3 passes apona moko on a kobetela ye. C'est pour dire quoi? Eza na makambo ekoki ko changer taka soki toyebi na ko adopter position mususu spirituellement oyo ekoki kosala ke e désactiver ba esprit ezona na ba famille na biso ba esprit ezona na ba vie na biso. Amen. Ba esprit babengana kango ba esprit balongola kango pa en fonction ba esprit ba désactiver kango ezali ke ezosala musala me bo désactiver moya sa su musala désactiver mais ça na ba principe oyo esalaka ke balwa famille elandaka biso ya bakituni ozala mabala butu bokoki ko désactiver esprit na elongwa mpe tiki yo bandoto ya famille olotaka wana ekei mpe tiki yo mais il faut ko désactiver yango mais comment il faut faire malgré David asengi pardon Nzambe alimbisi ete na comprendre te nazoluka Nzambe nazosambela Nzambe azoyanolanga kaka te pourquoi po étape mosusu ekomaka ke baesprit nde baogere Nzambe batia moyen oyo esengeli bato balandela osala nini epesa bango solution tanga sikoyo rapidement toke. Mais sur Jérusalem pour la ntango atia loboko po akota na Kinshasa na maluku abanda koboma l'Éternel se repentit de Nzambe ayoki mawa Nzambe ayoki mawa na mabe wana kosala omoni pourquoi David abaki tomba entre les mains de l'Éternel po mawa na ye ezalaka munene siko ntango Nzambe ange akomi siko na Jérusalem na maluku po akota Kinshasa bandoboma mbala moko Nzambe ayoki mawa mpo na peuple Nzambe ayoka mawa mpo na motu moko. Amen. Oyo yo kosana pokwa lelo Nzambe afungula lelo maka. Amen. Ato monaki ki okoti biloko esili me bazolo bozela. Omone loko omonaki wana. Ezala te ke fona zela lipamboli. Maintenant zwango kambara. Amen. Ezala te ke na koti fonga na zela. Na zela pona ni. Ezala neti bénédiction fani pa na ngame poko kisame komi pa pasi. David doit comprendre ndoto na yo. Alors il faut ndoto na nga koma ke na kota ki na supermarché na zubi loko na bimina. Amen. Potanga na zozela. David dele na zozela. Bana mba. Kona mbana ezalaka minute eko koka po biloko esani ebela. Siko leta onga na kozela nga na yebi. Okozela pe pendant 5 ans 10 ans. Ah oui. Pourtant muso yo kozela libala no pendant 5 ans 10 ans ou soit mbongo ya vie na yo pendant 5 ans 10 ans. Mais il y a biso to lingi ke Nzamba yo ka mutu moko mawa ce soir. Amen. Et la prière to ko sala awa. Na makambo na ngina l'action ce soir. Et ça la ke Nzamba ya désactiver. Amen. Amen. Kola pambolo papa. Kanga bilo. Et il dit à l'ange qui faisait périr. Nzamba yo ki mawa na yebisi ange wana. Bituma nyonso yo. Mutu ko sala les Nzamba. Amen. Nyonso tozo luka poto kota, poto traverser. Nyonso tozoluka ke Nzambe apesa biso mutu kaka kopesa biso eza nani Nzambe.
nzambe tanga yoki mawa ndazo yebisa anjo abandaki koboma anjo abomaka na famille anjo abotelaka mabala anjo ayaka kosalaki makambo esimba te ata yo oluki mosala okokozwa mosala te osimba bambongo otikala maboko pamba moyibo ayaka wana anjo ayaka wana nzambe azolobela liloba lelo na poko priere tozobeta makambo tozosala nzambe akopesa ordre nzambe ntango ayoki mawa ayebisi ange wana Assez. Assez! C'est-à-dire quoi? Tika. Stop. Ekoki! Stop! Retire maintenant ta main. Ekoki! Stop! Stop! Nzambe yebisi ange. Ekoki! Stop! Bon souffrir trop. Bon souffrir trop. Moi, je suis sur la ce soir, stop! Amen. Gloire à Dieu. Malade tikaye. Amen. Amen. Mutu moko bikawa. Amen. Soka lope kangama ke fongwama. Amen. Soki makambe bana ko compliqué yo. Ata to moni ke bazo seriso, on se la te. Amen. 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 Assez. Anga yebisi kata. Nzamba continue le bisuni. Yo lingo lulanga trop. Talaka kuna. Sokola ndingo kozoma yanga. Omoni bezo banu luka vexé. Assez! Assez, retire maintenant ta main. Assez! Kata! Retire la main! Tozo Luka va retirer action et manière que ça va na Amen. Soki tozo souffrir boy, pour ça na action mon que zo sale. Amen. Tobo comment que zo sale. Batino so bazo botama, bazo kuta loi ya malédiction, bazo kuta pauvreté, bazo kuta bato kofa na mabala te. Assez! Amen. Amen. Tozo ebisa anjoyo, retire-toi au nom de Jésus. Amen. Assez. Amen. Et kata. C'est que quoi kata peut continuer. Amen. Kata longola loboko. C'est que ba yebisi nanu osala lisusu te. Mais azaka. Amen. Azaka. Donc akati Apemi. te maza. Souvent ça. Azala nini? Azala 400 koka kwa kita na kati ya Egypte ya obimisa Israël. Na teso mo contact bo comprendre le monde spirituel. Ndio mona ka batu mususu ba esprit. Soki ya sali musala ba kufeli 3 personnes en année. Tant ba kufi. Allez, appelle-moi. Akelemi. Azon c'est la près 2 ans, 3 ans, 5 ans. Ayel sou ba lié 3. On voit ce que comme année na bango ba kufa ba kufa belé après ba esprit ba retirer. Ba permis, ba zeli sous tout pa na yo ba kosi. Amen. Amen. Kitoko. Kitoko. Amen. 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 L'ange de l'Éternel était près de l'air d'Aravna. L'ange de l'Éternel a qui peut mener l'anga ya Aravna. Le Jébusien. Oh, ya ça Jébusien. David voya l'ange. Nzamba fongoli. David misu. Nzamba fongoli David misu. Amoni ange wana ndenga simi mopanga ndenga zo bomaka. Ndenga zo kata batu. Nzamba fongoli li amona. Ndenge pe nzamba fongoli linga. Bénédiction ezali. Mais fongala zela. Elambama. Ce qu'on a causé là combien des années? Au bout de ma défaut. Moi je suis un banébélé. Je suis un banébélé nga na okola. Nzamba kola katenga ni na okola. Na on fait comprendre vision. Amen. Fanga na kola te. Na prière lelo fona yebisa ye na simba. Amen. Comment cela? Exacté. C'est zemi. On a le principe en 9 mois. Na simba. Et tout ça on a tebe. Amen. Tango nzamba fongole le misu. Nde David amoni eloko ezosani ezosala musala. Eh! Corona ebomi autant na France. Eh! Ebomi boy. Eh! Ebomi boy. Nde ezalaki na Israël. Wazutala na teva zoma makamuni ezosalema. Siko ti abandi ko luka nzamba zobi yokela ngamba wa nzamba bi pas question. Ato sengi mawo na faute ososali. Na bitumba uti na ba famille na biso esala ya ba sacrifice. Moye longwa pamba ezate.
na robeto kaka pona pota moko na betela yo na poni peste soko tanga moni ange nenga zoboma David alobi ni Dis à l'Éternel, David azoloba siko na nzambe boye voici j'ai péché, ngande mutu na sumuki c'est moi qui suis coupable, ngande naza coupable nzambe mais ces brebis qui n'ont-elles fait? Israel oyo nyonso basali nini ngande mutu naza coupable c'est que solela nzambe asunga ye oui ou non Oui. jusqu'à là nzambe asungi Oui. ekati mais atelemi wana toke papa non Que ta main soit donc sur moi et soko oza na poso beta la maison betanga David de mon mpe beta père. bandeko ya famille na nga pourquoi ozoboma Israeli nyonso Ce jour-là, ce jour-là Gad vint auprès de David. prophète ayaki liboso oyo ayaki koloba ke pona eloko moko nzambe abetela yo prophète yango aye lisusu Et lui dit, nde ngai prophète yango nde ngai prophète yango nde ngai Amen. na poka lelo na ye lisusu Amen. mpona koyebi so omoni poto ezobeta bino na famille omoni baesprit elandako meme ntina poto lelo na osilisa yango Amen. tozosilisa yango koma nde nzambe azoloba Amen. ekendela Amen. prophète aye lisusu nde yango siko na oloba prophète azoloba nini monte, kende mbangu élève kende un na elanga autel à wana l'Éternel tela miso hoteli moko mpo na nzambe dans l'air d'Aravna, na elanga wana oyo arafi na place okendaki les Égyptiens. oyo eza jebusien David monta biso hotel na biso eza awa ce soir David amati na hotel yo kofandi na kati ya kilte selon la parole amati de Gad. selon la parole de l'homme de Dieu ce soir tozosala likambo Amen. la parole de l'homme de Dieu. Amen. Parce que la prophétie na yango déjà Amen. prophétie yango na oteya Amen. prophétie yango na oteya Amen. apesi nani aloba l'homme de Dieu siko nga na nani famille de Dieu Non. nga naza famille de Dieu Non. bon famille de Dieu azalaka te kaka l'homme de Dieu ozoyoka famille de Dieu Non. na tuni bosi bayoka famille de Dieu Non. na tuni bosi bayoka famille de Dieu Non. omoi nde na bafamille de Dieu boye naza bana mosusu osola bango na poto tosola meme babiloko ya mwasakamba église ntango oyoka ntango naoloba boye aoseka makasi aobenga ngai ozoyoka famille de Dieu Non. bazoloba l'homme de Dieu Dieu. siko famille de Dieu atikala kozala Te. siko yo ozokana wana mama moko akambaka église ndenge nini biso paster biso bacouple pastoral paster na mwasi ne nde baa bapaster église akokota te apartir ya lelo longwa apartir ya lelo sani nyonso basalela kuna na babateme libanda nzambe akonta yango te omoni babateme nyonso asalela yo nzambe akonta te nalakisa yo mwasi aki abatize oyo nzambe akonte te bolandi te Yolani. église mwasi nde mutu akambaka bokebe bozwi babateme nzambe akonta yango te Amen. ozokende ozwa bateme naki ndumba no bombi otubeli yango te nzambe akonte action na wana te de odindina na mai pamba ozozwa bateme oza na bakanda na bato binemi na bato oyina bato olobisaka bango te me ozwi oki ozwa bateme nzambe akonte yango te odindaki na mai pamba il faut babatize oyo lisusu mpo okutana na action ya nzambe Amen. nzambe alimbisa mabe na yo okoma mpena mwana nzambe nazoloba makambo spirituel Amen. nazoloba makambo spirituel tala vino ndenge oza wana ntango bakenda obatize oyo jour baoke obatize oyo yo ozalaki na problème na bato te soki nzambe azoloba mpo na ndima kilti na yo ofrandi na yo tika na olibonzano okende obongisa bongo ya kokoma nde mwana nzambe ya bateme nde nzambe ondimaka yuma ozoyokana te na bato oza binemi na bato oyina bato okangisa binemi ale yo olobi baki obatize biso kasika nzambe akontango kotikala kidiba te na biloko nazoloba okotikala kidiba vie eleki oyo boye ozokanisa koza malamu na nzambe nzoka nde oza impire devant Dieu nano okoma mwana nzambe te sabusala moyo bénéficie bolama nzambe eza te oyo na liste bana nzambe oza te moto moko ayoki message Amen. ne tous on comprend Amen. vous comprenez nango bien Amen. ayebisi na l'homme de Dieu l'homme de Dieu ce soir c'est moi Bible soit va confier vous à l'Éternel vous serez affermis bokokemba bokokoma makasi mais à ses serviteurs l'homme de Dieu pour la réussite on ne soit pas ce soir c'est pour ta réussite nzambe atiki réussite ezala côté na biso po epesa bino confiance akoyaka église boyoka biso nde toloba mpo na nzambe
po soka asalaki bongo teke na lobi maloba na sambeli bomonaka babikamwa te okoye église te omonaka mpe nzambe te seke moyoki okuta na nzambe eza te natiki sikoyo alobi mpo na réussite na bango l'homme de dieu ka aloba soki l'homme de dieu alobi nga nzambe nayeka na nsima maloba ba l'homme de dieu na poko awa nzambe azokota maloba na ngai soki nalobi ka likambo na nkombo na yesu eke oza sensible to aussi makambo ekomplika bino ezochange ce soir Amen. tocene pamba te na longwa sikoyo na cadre ya jeune naomemona opération mosusu david asambeli aleli nzambe alimbisi te nzambe abandi kopesa mayele ya mibale nini toke papa kende na kati elanga wana telemiso hotel na biso yango oyo toke mata ezosila Aravna regarda ntango aravna amoni roi azoya vers ye et il vit les rois et ses serviteurs qui se dirigeaient vers lui. Aravna sortit. Aravna abimi sikoyo aya kutana na roi afukameli roi tie mutu na se. Oui. Aravna dit. Aravna zolo baboy. Pourquoi mon seigneur le roi vient-il vers son Mukonzi yo serviteur? oyepa nanga pona nini? Ngande funa ya pana yo oyepa nanga pona nini? Et David répondit. Ne David azoya na boy. Pour acheter na yepo na somba terrain oyo na somba terrain oyo pona ngina cha hotel na ngina cha hotel moko pona nzambe on nzambe muta révéler prophète ebisanga bongo ce soir tozo bâtir hôtel pona nzambe Amen. nazala na ndeko mo bazaki na bitumba pona bana wana menace akufa mais to bâtissa hôtel moko ya bomoi hôtel ya vie pona ko arrêter kufa ko arrêter sacrifice banga basala pona bana wana tino lo bana wana baza bien ba vivre pe baza libana mboka Amen. mais à cause de quoi maman wana se confie ka pana ngabo to kutani marabi ça se confie pana ngai na yebise to sala boy to tela biso hôtel ke bana muta kufa azate tino lo bana ba okola bien balongwa Kinshasa pe baza libana mboka bazo vivre en sécurité pourquoi po ba telemisa hôtel ya bomoy na Égypte nzamba linga bomba batu mazoyebisa Israël boy omoni bino po bokufa te bosala offrande ya esprit de mort offrande eretaka kufa ezala kufa ezalaki kota ya mabota ezala kufa ezalaki kota ya batu ezala kufa ezalaki ya bafere ke yo ozoka mosala te kufa bikuki ya kufa kola ebaki ekolonga eklesa te azobisa bango bino boboma mwana mpa te bozwa makila bosani botya liboso soki anje aleki mwa bokufa eza te makila nyonso batie euti wapi euti na sacrifice ya mwana mpa te zali eza offrande oyo bango basali nde epargne bango ke anje aboma te kaka ndenge kufa wana erataki bango à cause de l'offrande offrande ya bato etisaka nini elongolaka esprit de mort s'il faut totelemisa kufa s'il faut toarrete makambo baesprit ezosala batelemaka mpe na baofrande nde omoni bitumba ozobunda yango trop okotaka baretraite osalaka bagene ezosila te pourquoi bon il faut kotelemisa hotel lokola yango ezovivre na hotel moko ya sacrifice il faut mpe botelemisa hotel moko oyekesalake earrete yango soki hotel etelemi hotel ebendaka présence ya nzambe mpo bakutana na nani na moto c'est-à-dire moto batelemiseli yango seke nzambe asali aye kotelema wana mpo azala na ye moma nyonso bitumba wana ekalingi ezonga ekokutana na hotel moko etelema ya bomoi moye esimba bana wana eza te nde mwa azoloba naye kosombelanga elanga na ye kosomba papa kenda tala verset 24 maman toke na sisa mateya mais le roi dit à Ravna roi ozoyebisa Ravna boy non je vais olingi opesanga biloko ofele te d'argent nalingi kozwa biloko ofele pano te nakosomba yango na prix d'argent et je n'offrirai nakopesa nzambe biloko ya pamba te ke namoneli pasi te ke ezoswanga te nazwi kaka eloko moko sanvala nde napesa nzambe nakosala yango bongo te. Et David acheta l'air. David asombi biloko nyonso epa mutu wana Ravna asombi na banyama mpona basacrifice pour 50 cycles d'argent. David bâtit David atelemisi hotel place wana. David atelemisi hotel place wana. Et il offrit des holocaustes. Dazi abondi sikoyo basacrifice devant Dieu. Malgré asalaki prière na verset 7 ou 8 comme ça que limbisa nzambe alimbisi te. Nzambe atindi ange abandi kobeta. Nzambe ayebisi ange kata longola loboko. Ange akati alongoli loboko. Yango ti nazobeta ti na kati na tikobeta et puis na saini na longoli loboko. Tika koboma
aseni atiki mais malgré atiki akoki kozonga mpe après 400 ans ayokita su na Egypte alobi naye kobimisa Israel oui ou non ntango nzambe akitaki mpo ayakobimisa Israel Israel ayebaki yango asutiki kaka nzambe alobi naye nabimisa bato na ngai nde mpe baesprit bazongaka après 5 ans naye mpe mpo nasala nini naye kobundisa bato na biso oyo naye koboma naye kobotola mabala nde okokomona na ane moko bato nyonso bazali na mabala na fami basali nini bakufi esalaka bongo mpo esprit ekataki mpe eretiraki na loboko mais yoka siko nzambe mpo esprit ezala désactive kende toke papa approche ce que Katio kusani faisons des sacrifices d'action de grâce. Abonzali nzambe na hôtel wana des sacrifices d'action de grâce. Alors l'Éternel fit apaiser en la mission fond wana nzambe fit apaiser. Et la plainte se retira d'Israël. Potawana pasi wana bandaki koboma esali nini et se retirer de l'Israël et pakati mbangu mais pour pakata mbangu il a fallu nzamba lakisa David mayele prophète kilo ebisaye atele miso tel moko hôtel sko ya vie lokola kufe se kotaki face à l'hôtel moko ya vie asalo offrande soka salo offrande simbinga nzambe nde ange wana zosani aza ko se retirer pas zolongwa malgré akataki alongoli loboko makete mais pas longwa tika bangwa bima na Israël pas ayaki akotaki oui ou non siko pas bima kende il a fallu qu'on désactiver na niveau d'offrande c'est pour dire quoi makamususu balwa musuto obundao ukasateka po gêner pour to saba priende que kende non makamusu ba kende il faut to désactiver ngo et pour désactiver les esprits il faut qu'on termine ce tel que la offrande ya mutuya. Amen. Prière eza telelo. Prière eza te. Force ya makamino so sala eza hotel ozo telemisa. Amen. Mutunya ozo telema to sala prière. Prière eza ni. Ozo loba eloko lingi hotel misasko panzam. Eloko ozo sala. Nde moment mutasala katali na compte na ngana za na combien? Na za au moins na $150 na osa économie. Bon nazolo ngona $50 pour na makambo libala na famille na biso. Nzamba retirer loi oyo. Moni loi ya malédiction bunisaka biso nzamba retirer. Elongwa. Soka longwa te. Ngana kokuta kaka ezozonga mais pona nga soki famille banozongela bango mais pona nga nzamba sani apakatisa ngombango a retirer présence ya famille la ndaka bato er nyonso. Tellement likolo. Prière na biso ezozala boye. Yo ozo simbo offrande na vanga na loba. Ngamu na oyebi so nini yo kosala. Mais ozozwa déjà eloko ya valeur oyo ozokanise pa nzambe. Nde ozosala nango prière. Ozolela na motema na mobimba. Ozoyebisa nzambe. Papa, ba esprit elandaka biso. Ba esprit ezolanda biso ezowuta inongo. Omoni biloko osala ba ventile, siko ozosimba mwa 500 francs osala ba jet. Sala ba jet. Oyoki David alobi kuna opesa eloko pamba. Alobi na kopesa nzambe eloko pamba te. Fona pesa eloko ezotouche ngai. Sala ba jet osala wana. Po kanisi makambo tozoloba eza ya ngai. Telema esi tolobi. Ozobela ba moyi. Ozo simbo fando ozolela na makambo etungisaka na famille. Ozo porter plainte ozebisa nzambe. Jusqu'à quand na ozala toujours bandoto ya famille ezo continuer. Jusqu'à quand nzambo kotika biso. Teto sale loko malonga te, teto réussir te. Jusqu'à quand papa okotika ba esprit ya famille pesé. Satana yaka dominer biso ti wa pikolo. Nazo telemiso teloyo. Nazo kota contact na yo. To frando na telemission yo ya mutu yo. Et désactiver bitumba vina nga. Malédiction famille kweya. Na koko zatela zo botaka bana baza kaka babota mi ya kobeba. Eza punition bandeko na ngai. Malédiction zo uta bando peso punition aja mukeboy. Obota bana baza kana ba problème. Pourquoi? Yo ko bimanisu to konga okengela bana wana te. Eloko nzamba désactivango. Soki eza déjà l'esprit moko bandeko kosala mais nzambe na poko ata l'hôtel oyo telemisi ya valeur nzamba kita bundela yo tosambeli na kombo na Yesu Kristo. Sala prière. Yebisa nzambe maloba. Yebisa nzambe maloba. Après prière oyo nde mutu na mutu so azosala ofanda. Bareketi ka mibale yango wana.
sala prière yebis lelo epa nzambe lelo nzambe andima hotel na yo olingo otelemisa ce soir nzambe aaccepte yango amona yango alobake wi asali action moko etushe ngai ayebisa bitumba famille longwa kolanda lisu te na delivre ye na bibisa na kati na makambo oyo sala prière